line sengo nazali kozongela yango ata mingi bakoloba ete ezali kaka bamaloba bazali koloba yango mpona koluka influence likambo te mais eloko tozali kotombola mongongo tozali koloba ete tosengi merci mingi na papa mokonzi monene oyo ayebanaki na ntango ya Mobutu oyo asalaki mpe na bapose ya minene mpona koremercie biso na likambo oyo tolobaki na oyo etali ngwanda nde papa apesi biso kaka conseil moko alobi ete totika kombo ya Mobutu kimia po ete lokola asi akufi deja molimo na ye epema na kimia mais tokoki na biso koloba bamakambo oyo etali biso bato tozali na bomoi lokola ndenge tozali kotanga kombo ya ngwanda nde ayebisaki biso alobi ete makambo oyo bozali koloba ponda ngwanda ezali ya solo po ete ngwanda pe ba ministre ebele babandaki kotuna po ete ntango azalaki soki asali likambo ya mabe ba ministre mingi ya Mobutu babandaki kosilika pe koloba na sese koloba mais lokola ye abandaki komona ete ye nde azwaki place ya Mobutu pe kodirige kosala bamakambo mingi bato mingi bazali koyeba te ete ekomaki na bamikolo ya suka ngwanda nde moto akomaki lokola président ya Congo bamibeko kozwa pe kolongola ba PDG pe komo bino boyebi te ke bato mingi bazali koyeba te ba révocation o Mobutu abandaki kosala na ba nomination ezalaki ngwanda nde moto abandaki kosalela ye baliste wana nyonso tu pe kotindela ye na Guadolite Mobutu komona ko approuve yango kaka esali neti Mobutu muta nome mais ezalaki nango Mobutu te ezalaki ngwanda na banzi ete bato mingi bazalaki comprendre te ndenge nini politiki ya Kongo ebandaki kotambola mais wana oyo toyebisi bino ezali ya solo ezalaki ngwanda moto abandaki kosala bamakambo wana nyonso yango wana mpona ndenge tozali koyebisa bino ete ngwanda azali congolais te mpe atikalaka kozala jamais congolais ngwanda azali togolais auta na Togo na nord ya Togo c'est ça o wana ezali vérité tozali koyebisa bino babiloko nyonso to azoloba ona tangaka na ekolo boye na Équateur boye ezalaki kaka te esika oyo bakendeki kosala bamanevre mpona kosalela ye badiplome na ye na baekolo ya kote Équateur mpo bayebi ete soki balobaki ete na baekolo ya Kinshasa na Kinshasa kuna presque bakonzi ebele na deuxième république bazalaki na bauniversité bayebanaka yo kokende koloba ete ngwanda okende kokosa oloba ete ngwanda ntangaki na campus mais bato bakoloba carrément mais ngwanda nano tomona ye na campus te yango na bayokanaki na Mobutu ifo batia bauniversité ya kote bamboka na baekolo ya bamboka mosika po ete bakongolais bakoka koverifie te na badiplome na ye ya lokuta yanka nango yango ete tozali koyebisa bino ete oyo nyonso tu ngwanda asali elobi kaka papa Roger ete bakangi ye na loketo mpenza na ndenge moko ya kosakana te oyo babengaka yango pince omoni soki pince ekangi moto mais sikoyo ye ezali ete moto ya bapake akangi ye na loketo ngwanda moye ya ningana ezali te toyebi ete akoya na bamahistoire ya lokuta mpo akosa mais oyo biso tolobi verité etikalaka kaka verité nzete ata esali mbula kama na se ya mai ebongwa na kangando te alors namoni ete bangonga na biso ekomi na suka papa Roger zwa maloba nsima ete na banzi ete tosilisa émission na biso. Merci mingi mama Rosalie kaka ndenge outi koloba vraiment vérité ekotikala kaka vérité pe ko changer te tozali koloba yango tango nyonso tu ete tango ngwanda betaki loseba alobi ete président Joseph Kabila azali congolais te nzoka nde ye moko pe azali congolais te ye kutunde azali penza mopaya o ete président Joseph Kabila tomoni au moins papa na ye tomoni ndenge bayaki tomtikali komona te esika président na biso ex président Laurent Désiré Kabila atikala koloba ete Joseph Kabila azali mwana na ete oyo nyonso tu bamakambo bazali koloba eza bamontage na bato oyo ngwanda korompa po babima ete mpona koloba makambo ya lokuta. Alors biso toyebi ete Joseph Kabila azali le fils du pays mpona bamakambo nyonso azali kosala na Congo jamais mutu moko atikala kosala bamakambo ya boye jamais. Alors bino bolobi boza bana mboka botala ndenge bobomeli biso mboka po boye bagala ke bozalaki batogole oyebi te en tout cas sans dette toza na kanda moko ya kosakana te biso ba vrai congolais toza na kanda po soki tozotala yo ngwanda oleki tala bamboka oleki Benin oleki Nigeria oleki Cameroun oye koleka so Congo Brazzaville
quelle colère. Après, on y est pendant 32 ans, constitué ma peuple congolais, et puis on continue à ça. Vraiment, oui, Biko, toujours Sabino ba congolais, sur le Congo, Nazali Moutou Penza, qui est au Keda, Tchema Kolona Congo Boy, Yazali Moutou, Boulou, ou bien Angenga. Donc, Azali Penza Moutou, il faut Kanga ma Penza, Koba Kanga et Penza. Ye Penza, ceux qui a Tchema Kolona Congo, en tout cas, ceux qui ont Penza Nazali, oh, Tam Soso, commandant Penza l'aéroport Yanjili, Nga Moutou Aliboso na Mukanga ye. Parce que, Talakaka. Au Bomimbo Kanabiso pendant 32 ans. Au lieu de battre des bons naïos que la banne Mboka ou Mawana Zonga na Mboka Nanga, non! À ça qu'on continue, parce que Moutoumoussou a commis, on a des vrais Congolais, à l'Obaka Lingala, à l'Obaka. Mais Ndeko, yo Makambozo Lobo, on dirait Moutoumouko Bandi, Koeba Makambuya, Mokilisi, Kao Dendegin. Comment ko lo Babilo Kwabo? Yo évité que langue bae ko la Kayango. Banda bambula nyoso ba ngwanda na ba ye na Congo tilelo est-ce que ngwanda ko lo balingala bien te est-ce que ngwanda ko lo bakingwandi bien te alors eza ba biloko wana nyoso ba préparer cap déjà yango bien avant pour ba yite il faut ba mila kisake bazali bana mboka alors que il fallait ba ye ko la ba minoko wana yo kanisi ko lo ba munoko na mboka ya ba soko ke yo sali déjà coup de soko c'est na 6 mois ya pamba soko za la mutu ya bien ko banda déjà ko pupola yango. Alors qu'on a eu ce biso te que on voit dans le bas Lingala le bagaboye que le balang izana elingi le belo comme côté mais ce qui déjà na mukanda auto check na Facebook bozo mona déjà sikani ni Mobutu auta Mobutu azali vrai togolais et bon siko yo ko ebisa biso ngwa nazali vrai congolais. Alors wana il faut que ne la diamba soko babilo kwa bobuzali koloba yango ete auto ebisi bino ezali vérité ba changer ka yango te peto ko ganga lisusu te po ete to ebite to zali na kati na nzela ya vérité yango mama Rosalie na banzi ete na tikeli o maloba po ete na moni papa nani azali ko sala signal kuna megana nuko pesa maloba e bongi ete na banzi to komi na suka émission na biso po ete onga na zalaki na yango wana mama Rosalie na tikeli o maloba po ete oloba oyo ozali na yango. Merci mingi papa Roger na maloba na yo vraiment olobi ezali kaka ya solo pe biso to zali bato oyo to koluka lisusu ko forcete po kaka ndenge balobi ete vérité ba forçaka yango te tango vérité ezali ata bato baye na balokuta balobi yo ndeko vanda kaka kimia vérité e ko triompher balinga te yango ete eloko oyo biso to lobi yango wana nani andimaki ete na émission de salaki lobi bato mosusu na Congo pe bako réagir même bakonzi oyo basalaki na Mobutu na tango wana pe bazalaki na ba poste ya minene ezali na bato mosusu tango mosusu bakoloba tango mosusu mokonzi wana azalaki na problème na ngwanda yango na sali bote bandeko soki bozali kosala biloko ya boye bokoyeba mabe esika ewuti te na mboka na biso na ndenge ete esikaki ete mboka na biso esila kobeba pendant 32 ans bozalaka ete soki bomoni likambu bolingaka ete soki mabe ezali bolobi en tout cas mabe ezalaki soki bino bozali koloba kaka ete po moto asalaki boya boye po bokomona ete bino nde moto bozali kotia Kongo na biso wana na kati ya dérive na banzi ete oyo nazalaki na yango. Papa Botamba, merci mingi. Nasina moni déjà signalé au Salingai. En tout cas, to komi na suka bandeko babolingo na banzi ete mbala ya simande. To kutani susu na chaîne na biso ya www.zoomelmail.com. Merci. Bandeko babolingo na banzi duti kolanda émission na biso oyo tosileki ko likisa yango ko ete boyeba masango nini oyo bino bande kozela na banzi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na banzi ete mbala ya nsima biso boto jumel bil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zoomelmail.com ezali wana mpona bino na banzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.